nyonso eza mbongo koyoka soni te nga na boyi nanga koyoka soni nakufi nzala te yango elesilanga bana etangiselanga bana na osenga bato nyonso bosuna ngai conseil nga napesa bandeko nanga baso bayibaka na bao basengaka eza vite babaluka motoki na yo ndongo kozwa bajeune fille oyo bakoka lokola ngai nyonso eza mosala teka mai teka sala biloko eza mosala koyoka soni te soki soni okufa nzala nakotisa boye bolandanga nakotisi boye apres natie singa boye nabimisi mosala pasi te apo kotisi ebendi boye oke nango boye Alors le on a mis la victoire justement dans la place des artistes d'ailleurs on a besoin de ndenge ambiance dans makasi alors d'ailleurs on a eu pour la maman moko une maman très courageuse une forte dame depuis la bonne on a monté une femme cordonnière pour dire je ne sais pas féminin à cordonnier zanini mais quand il y a un commentaire ceux qui féminin à cordonnier zanini attends moi si mon courageux sur la naïm baliboso depuis la bonne moi ça ça me sert à cordonnier alors que koyoka maman là bonjour maman là bonjour maman oui maman là vous savez au bandon ça fait combien de temps musalo bandon kala bandon kala na musalo maintenant senga bato baolanda nga balanda ngai basala musalo nga na osala kindumba eza atina mote solution loenge eza atina mote ngai yango ebikiselanga bana etangiselanga bana na makoki te osala naboyi kosala kindumba naboyi kosala via loenge eza atina mote na ndimi nasala ntango mosala nga maboko esila kobokola bana ngai na nsenga nala 3 bana basi combien mibali combien basi misatu basi mibale mibali moko oui conseil nini opesa na bandeko na biso ya basi oyo bayibaka conseil nga napesa bandeko nanga basi oyo bayibaka na bao basengaka eza vite babaluka motoki na yo ndongo kozwa koyiba eza mabe kosenga eza lisumu na miso ya nzambe sala oyo eza mosala epesa 10 francs teka mai teka chasse ozanga mwa 10 francs na yo te ozanga eloko mo te ekobokolo bana nyonso eza mbongo koyoka soni te nga na boyi nanga koyoka soni nakufi nzala te yango elesilanga bana etangiselanga bana na osenga bato nyonso bosuna ngai nazanga makoki te nazala papa nanga akufa natikala mama abokolanga bana mama nanga asala ata kuma ya mokolo nasenga bino emission bolandanga bosuna ngai mwa mosala oyo ekotya mwa 10 francs mwani naboyi via loyenge eza ntina moke naboyi kosalaki me nasenga bajeune fille oyo bakoka lokola ngai nyonso eza mosala teka mai teka sala biloko eza mosala koyoka soni te soki soni okufa nzala lenga na ndimi finga na ngai tyola na ngai liputa na ngai toboka likolo ya makoki ya bana ngai yango nazwa mama damaza fufu ezanga a te. Ok, maman alors. Oui. Alors na yango toza wapi nano premièrement? Toza na Victoire na Loboko. Na aller à Tixé. Ah ok. Au côté seulement démonstration de ngozo tongali papa. Cher internaute à cleboa.com, bozomona maman alors ndenge azotongali papa. Alors na ba maman bengi ba maman nyonso oyo bakoka lokola ye bao bazosenga bao bazosala kinduma bao bazoyiba baya ata kosala mosala oyo ya kicordonnerie. Voilà, batonga bazwa vie au sérieux sukozangi na place oyiba ya koteka ata mai ya koluka ata na Victoire awa kopeza na ngo ndenge mama lor alobi aza mama ya bana bisatu boyokende mama lor azoloba dans natiki bino bolanda ye ndenge azotonga lipapa.
eza mpe olakisa bango mpe bayebi mosala kocoordonne te ndenge ozokotisa ozotonga olakisa bango mpe ndenge batongaka lipapa nakotisa boye bolandanga nakotisi boye apres natie singa boye abimisi amosala pasi te apo kotisi obendi boye oke nango boye na alakisaki yo mosala oyo mosala oyo nazwaki kaka mayele kaka ya bato mosala nde mpe naovanda naoyakayaka namoni nayebi nanga mpe ya kindumba te eloo te namona bato nde baotonga baosala sirage yango mpe bite nga mpe nazwa lokolo nyonso tu nasiraka nasnika bato basapatu tu nasalaka mpe namoni talent na ngai eza na mwa problème comme ça oprofite mpe na cadre émission obongiselanga yango sur ça na ofuta oui namoni na ofuta na yango félicitation mama lor na mosala ozosala c'est pas eloko mo esalamaka chaque jour te komona mwasi azotonga eza pasi yango tozomona bato bazolenga na pleine victoire bazotalatala biso voilà baza étonné komona une belle dame comme mama lor azwi initiative à kotonga kozala kokoma cordonnier alors ce n'est pas donné à tout le monde mais tout le monde peut devenir cordonnier kozala mwasi elakisi te ke lokola mosala moko eza réservé kaka mpona bana mibali te non toute la femme peut faire voilà elle est en train de faire un travail mosala oyo yango nde ezohonore namoni nga sikoyo nasuki awa pape bongi sikoyo na lipapa na nga mpe comme ça obongisela nga mpe ya ngai eza na mwa kokoso problème yake nosala ngo eza mosala na ngai yango motebikisela nga mo eloko vraiment osala lese na yango mpo renforcele ngai bakoto oyo wana voilà ozomona mama lor ndenge azotonga alors mama lor obotami wapi nabotami na kankoko na bobilaka papa na bino azalaki nani papa na biso soda azalaki sergent ouais botami na famille ya combien d'enfants mpe bafamille pele neti naza baleki na nga na neti na 4 leki na nsima naza ya na nga mwasi azali ya mobali azali bango wana oko babalabala ya bango nakipa vi na bango te eza bango eza vi na bango na bana na bango na mibali na bango ngai vi na ngai ya koordone ebele baloba na ngai yo mosala eza mosala te esaki ndima na boya abi jamais wana eza vi na ngai te nosala mandana okoteka no mai ntina komi na nzela anini chasse tete ti nzambe apambola ngai koordone nde namona bato baotongatonga yango mpe nazwi mayele yango mpe natie base na ngai otieno base no asikokomba base no eza nene komba base na ngai sirage komba base na ngai natie sirage nika bato makolo kotonga kotia sirage par jour obima na combien par jour soki neti epesi soki epesi nakobima neti na ba 15 000 mais soki epesi mpenza te 15 000 oui soki mpenza epesi mpenza te nakobima le mosu na 7 000 to 10 000 francs yango wana bana bazanga bazangi mwa eloko sikoyo mwa moke ozamba pambolinga yango wana donc 15 000 soki epesi te mwa 7 000 oui na 15 000 yango osalaka nango nani ofutaka ndako nafutaka ndako te nazala epashe nazala che biso pa mama na ngai depa mama na ngai ebwaka mwa karte nanga mwa moke yango wana oyo etikali baba kapitaine kolia nyonso te nga kapitaine abwakaka bénéfice nde nasala nini nadie na bana naso mwa mbwengi ashakuma mbwengi nadesu nake nasaleli bango bana ngai basala nini maloso mafuta epesi na ngoto maloso mafuta asali bana nga lemela nsenga bandeko oyo nyonso ya basi oyo bazosenga oyo bazoyiba eza vite vi suka lango ememo na liwa kindumba suka lango moto atikelo maladi oyeba ye te teka chasse teka mai mosala nga nasala eza mosala mwa 10 fois ekotilanga ya bana ngai bazanga 15 000 par jour bopesi mpe ezala bukashini bilokula bacharacteur data cleboa 15 000 par jour kala mosala cordonnerie oyo donc kwa 30 jours bomoni ke moto azobima na mbongo ebele koleka na bato asalaka na biro de fois na moto asalaka mosala moko boya monaka ngo ke eza mosala oyo eza na valeur na yango mwa conseil tokopesa na bandeko na biso basi il n'y a pas de saut métier alors voilà pour continuer toujours na initiative
koluka mwa mosala bosala po bozwa valeur alors mosala nde epesaka valeur mutu so comment mutu oyo aza na valeur koleka moninga aza te biso toza na valeur na miso ya nzambe na miso ya leta tosalaka boye po epesa biso valeur surtout biso bana basi na yango nazoinvite na baoyo nyonso bazolandanga na mama lor oyo aza cordonnier apesi valeur na mosala na ye alors nakutanaki na ye dernièrement ndenge asepelaki kosola na micro ya cleboa mpona kolakisa bandeko na biso baza na diaspora voilà elle travaille ici au Congo il n'y a pas que bafio baosala kindumba te eza mpe na bafio bayibaka te apesi exemple na bamama na bana basi nyonso ya Congo pe importe esika ozali ozwa oza na maboko mibale oza na moto oza na misu ye mpe ayebaka mo te azwi mayele pekaka epa bato voilà azwi mayele akomi kosala akomi kotoka mipesi mosala ne valeur voilà aza na kati ya kotomia ngai chaussure kaka tolanda ye na ndenge azosala mosala na ye lisusu po ezopesa biso esengo mingi nde tomoni mama lor azosala mosala ni kitoko boye en tout cas baladiak leboa boza ebele bomanke te kotindela ye mo basalutation bamessage na bino bafélicitation na bino baencouragement na bino ekosala mama lor malamu na yango kleboa eza toujours na bino koaccompagne bino toza na kati ya victoire bozomona nde mouvement eza makasi voilà jordi nazosenga na ye soki ozwa baeser ya victoire bato bazolanda biso badécouvrir sentiment eza na kine en pleine victoire justement na place des artistes oyo babengi autrement na loboko alors voilà tozocontinue kotala mama lor ndenge azosala mosala na ye attends et namoni esili esala mosu esili te oyo sikosi elenga yango ezala susu propre osira ngai asalaki yango me bien te lokola nauti mwa mosika na tamboli ebebi voilà naningisi oyo mai ya noir basapatu nango bosalaki yo na nini eza kisi natie awa na kopo nasimbi brosse nazwi yango na bandi bozomona nde mama lor azosala mosala na ye oyo sikoyo azosire ozosokola yango mpo eza din oui mpo eza din yango wana azosokola yango na mai ya noir voilà sikoyo sirage otiesaka combien sirage natiaka ba 500 so neti mutu baba mpo kosungana soki neti mutu azangi ana 500 te 300 aleli 300 totie 200 totie kosunga baba mutu asunga na vie toyeba ete ebongo neti kotonga lipapa combien kotonga lipapa neti la gomme totonga yango na 200 sapatu 300 sikoyo na ndenge ozosala mosala oyo sue na yo ezalaka nini suye na nga ezalaka nakoloba neti nini naza eloko kutu moya koloba eza te ka nde yo momonaka mosala nde esali otakisaka bana ka na mosalo mais quand même ozala papa asungaka yo mwa chéri jamais ozala mobali te olobi jamais po ane naza mobali te na moto asunganga te ondimi kozala yo moko osala mosala na yo moko oboyi makambo ya mibali mpo oboyi na papa po ane oboyi mobali po ane asunga yo bakosunga eza teke bientôt comment ça oui kolanda mibali ati na mo te olandi mobali nyonso omona moko kaka même caractère même bizarre ndenge moko neti caractère nini abetaka yo asingaka yo initiri olandela mibali te mbongo bana apesaka nde mbongo bana te mais mwa mokie loko apesaka mbongo bana te mwa epena benga ata mwana so azwi maladi mwa likama mwana benga ye eza te yango le mutu mwa karte nanga mwana nga asali boye ekele misi mbongo na karte soigne bana na karte naza neti na 20 000 francs nanga na karte voilà 20 000 francs c'est qui vaut 10 $. Oui. Oui. Sikoyo mpo na yo mwana mobali arepresentaka nini epa na yo nasentira mpenza esuba ya mibali te na oyo basala ngai pa bana wana oyo asala ngai motu natika yango shop asala oyo naninga mpenza komipesa na ye lisu te so atali na bi depuis toboya papa bana nanga 2 yango depuis toboya papa bana nanga 2 yango tala soki nalinga mobali nde papa bana nanga asalinga oyo wana mpe namona oyo wana mpe asalanga bongo
mais natala mbali za tina mote ngamba tena ta kabo nasala ka musala yango ebego moi malema nzamba pambola c'est ça ça moi musala na yo boni mama là bien ta la mibali te mibali baza ba escroc pense baza na caractère moko ACP na o mobali ya sala ya mona soka limisi mobali mususu ko sala ye bo papa bana ye aboya ye ça fait 2 ans na ya ko tika mi pesa la musala na ya ko la bana elle est femme libre ça musala na ye pour la kosunga bana na ye voilà c'est parce que image le premier consommateur sur la boîte il y a des gens qui s'arrêtent en train de le regarder alors comment une telle femme a pour la musala oyo na ya ko mama alors oyo na basi oyo batangaka na gouvernement batangaka ba femme ministre ba femme présidente de la République ba femme journaliste ba femme avocat ba femme administrateur ou administratrice ba femme moko boye sikoyo na ndenge oza na catégorie ba maman bazo ko se débrouiller boye na musala coordonnerie message no ezali na mokonzi ya mboka mpona bamama oyo bazosala mosala ya kicordonnerie boye message nini ezopesa bango message nanga ezali oyo nasala mosala nasenga message nanga ezali nasenga bato basunganga na mosala onga naosala soki osunga ngai nzambe apambola nzambe atika bayebana te naza mwana etike nakufela papa natika na mama ngana moko mobali te ni mobali nga moko mwasi nabokola bana na face na souffrance nakemba na bango me nasenga bolanda ngai place nyonso mais bosunga mwa mokie bokutanga na victoire na loboko asiatise nazaka awa komonanga mama lor navandala kaka na bota bobila dabo kabi kote na biso babesoin nini oza nango pour le moment ya mosala na yo neti comment matériel ya mosala na yo so la matériel nini na nini bainstrument ya mosala na yo pour peut dire pesima mosala na ngai nakuta loba kuta eza te ye moko émission natiki malobe pa na yo yo moko monika mosala nde esalema kitoko alese naboyi nanga mosala wana eloko te eza litomba moko te nini oza nango besoin osalela nini mpo okoma na mosala ozalaki na capitale ya combien eza na capitaine kaka mpona sala mosala capitaine na banda na banda nanu na 5 000 francs mpona mosala 5 000 francs na banda $2 5 000 francs $2 oui nde na bando so ma cirage moi malema na so moi bidon na nga banini na sel ya cirage na bombi na sel nini na bombi moi muke zamba matu na mona sel nini tina fungoli basi asiko na yango neti ma ya noir ko bozwaka mo wati kosomba yango wati neti kisi oyo ya noir somba yango na gambela bango na gambela osombi na gambela oyo sali otie na kati ya bidon otie na bidon otie mwa nini sava pousse ya moke oningisi ntango oningisi ozwi otie brosse obandisi kosire oyo eza basapatu ya bleu oyo ya vert eza na bacouleur oui bacouleur nango oyo eza mai ya pembe mpona nika basapato ya pembe mama lor mwa maloba ya suka eza nini oyo kopesa bato bazolanda yo mwa maloba ya suka ezali nasenga congolais esunganga nazalanga makoki te elo te naboka bana mwa question mama lor est ce que oza na parasol osalaka boye na se ya moi boye parasole eza te basoda nde baolandalanda biso boye ekomi zani na market so nde toza basoda bapanzi yo biloko bapanzi yanga par soleil babuki bakisi ta suka kisi na tika na mongo nayebi te so basoda balinga bato bayiba to nini me ngai na boyi vi yana nandimi nasala mwa mosala oyo esunga bana na ngai nakopane basoda oyo te bapanzapanza bilo na ngai babuki na par soleil nazaka bo nasenga bato bosunga ngai mwa moke ezala nasenga bino bosunga ngai bokanisa ngai bokanisi mpe bana na ngai ezala bien. Merci beaucoup maman alors cher internaute à Cléboa na bandi tokomi na suka émission na biso na yango na bao bazola na biso mwa message eza kaka cœur pour interpeller pe bandeko na biso basi ba gouvernement na biso esika bozomona kaka oui mwasi fo atombola mboka oui mwasi atombola mboka kaka na journalisme te kaka na kozala ministre te kaka na kozala député national
ou provincial te kaka na ozala femme d'affaires te mwasi akotombola mpe mboka ya mosala moke moke donc nakosala cirage nakoteka mai nakoteka sachet pourquoi pas nakocure mpe bakanifo le femme éboueur na place basi wana bayiba nazobenga bango bisika bazali boya kosala mosala epesa bino valeur kosala mosala epesa bino valeur na société bozala mwasi oyo société eza nango besoin voilà nazwi mwa problème na sapatu na nga nayeba mama lor abokisela mama lor na awa mpe otya mwa col mama lor azobokisa nde bozomona ndenge azosala esika bokosite mpe bafemme forte courageuse dynamique bafemme entrepreneur bisika oyo boremetaka mpe batrophée bisika oyo bopesaka badiplôme de mérite na basi wana nyonso baza makasi wana pourquoi pas mpe koya kosoutenir bamama na biso neti bamama lor mama biso bazoteka bamai pourquoi pas kosoutenir bakola mwa mike d'ailleurs une maman qui vend basando peut-être amemi mai ya 2000 francs donc mai moko 50 francs un sachet d'eau là c'est 50 francs nayebi te soki en dollar tokoki convertir yango na combien donc bamama wana bazoliesa bana na suka journée asombi ndunda asombi masangu alambi fufu ye wana aliesi bana na ye kaka mama azoteka mai ndenge azotonga bo azotekisa bana kaka ndenge azotangisa basachet na ye wana azoliesa bana azotangisa bana azofuta mpe ndako kurana mai azofuta c'est pour dire qu'il n'y a pas de sous-métier c'est pour dire que non la vie eza eloko moko eza précieux alors il faut koyeba kopesa valeur na vie na yo bao bakotokola mboka eza mpe bamama na biso ndenge bazosala boye bato nyonso baza utile na société voilà elle est utile à la société j'ai eu un petit souci avec mes chaussures elle a arrangé je sais que je vais payer à la fin vous verrez comment je vais payer alors d'ailleurs soki nzambe apesi biso lisusu vi donc okutana mokosolo ya lisusu kosolola lisusu na makambo etali bafemme oyo basedebrouillaka parti par là awa na place Victoire sans oublier batonton bamessieurs il y a beaucoup de couches de personnes basedebrouillaka surtout je viens de voir une maman qui vend de l'eau une maman enceinte aza na zemi ya monene mpenza azoteka mwa mai nayebi ke na mai nde azoteka aboyi kozela kaka papa na fansi mwa u aya oyele bambongo bino boboki mama lor tena oki te asipotaka susu libali maisi nayako asali mwa layete na ye akutani na mwa elamba asombi akutani na mwa eloko mwa base na ye asombi mpota mbebeni akobotama azala lese aboyi kosenga aboyo mama olive boya kosunga ngai aboyo mama denise akosunga mpona na maternité donc ye moko azosokosukir mosala na ye moke moke yango oyo andimi koluka asala po azwa valeur te asuka bandeko na biso na yango tokomi na suka émission na biso chers internautes merci na baremarke na bino merci na bamessage bokotika na bacommentaire eza ngai Ines Bebechai journaliste ya cleboa.com nasepeli mingi na ndenge bozalaki ebele ya kolandaka na yango merci à notre boss lady Michu Makaya une femme forte courageuse qui prend de valeur famille qui prend de valeur alors Nayako, merci beaucoup. Maman Mokoza Maloba. C'est pour la Congo, maman. Tala, donio comme un beau pour la côté est la expliquer. Les stades, il y a un kanga, va fermer au kanga. Un mois, il y a moi, j'ai match et bêta. La côte n'a pas stade, il y a des machines, il y a un bon. Ce qu'on a mis, Corena, Zand Bokangi, tous les coopérants vont se prendre quand la victoire. Bis de côté bien été. Dos ambons on donne nettoyer ça va en donner net dans le babu la paire de 3 enfants il faut attendre sabana il faut aller sabana au foot la ndako na foot la ndako ko maman na foot la ndako $20 quand na copo na sala na dans espérance na copo na beti déjà 7 ans père de 3 enfants ah par jour na minute na ba corona boy ata 10 000 comme il passe pour na kozoa ata na bandeko na biso ba gouvernement ba mesure ba chef tosenga na gouvernement alembisa mesure ya tie afungola biso stade na biso afungola biso makambo nyonso ezonga na normal atake bokicha $1 te bozongisa je normal bakoza maloba $1 ke nateka nino jambo na soso combien
Est-ce que comme mekisanga te nazo sombo tu combien Ce retour 200 200 eh ça là ya 200 la meka soki eza kitoko la meka na moi sachet na simba maboko te na moi sachet ça la biso bien oh eza jambo da musunya ngulu na nini lisusu oteka merci na soso na nini lisusu osto na alizani on est ngulu je vais pas goûter ni boy kitoko boy ai ya muscadi série si na muna plutôt na libuka na mungu parce que musala non bendo sala on se retrouve à combien par jour plutôt bon nde bio za mata makasi boye ba te divara ba 7000 mapeka ba 8000 par journée moko ici on a moi sina bana na moi sina bana ofutela ndako OK comment on a ai papa platini lobi ni bandola so bazolanda yo lobi bandola so bazolanda moi message esala bango bien osaka nde fera kizande sonde dola poni bloza mata chèque makasi so ba komisa to ko ya fort vraiment muzaki na mafwa tango te ko somba bloko ta benfise bima malunga te charge leki mingi daki mutu ezo chauffer makasi mingi da moyen meza te na ni no senga na gouvernement congolais osaka na kitaka nde biloko nde bloke kikia bandako fukela dès que tu as même si tu as 40 000, tu as seulement parlé à 30 000 francs congolais. Mais tu as dit que le biloko est qui depuis samedi à semaine passée. Je n'ai quitté des gens qui ont pris des oiseaux, qui ont pris des cuirs à Kalaga. Mais on doit espérer que tu as côté capé sur normal. On sait que c'est normal. Il est ça là qui est beauté kaka. La seule les appui au Kita. Beauté bien. La seule les appui au Kita, côté capé bien pour merci de gagner ton local là, et papa ne doit pas te local là, il faisait comme là. Il faut répéter au matin, il faut que mandambo. On passe un peu là qu'on aime bien biscuit à 300 et ça ma quantité moi quand même bien. Bah même si on dans ce moment là 300 c'est à muke ma casse me dit a déclaré pas son bango daki, y a pas problème. Jamais on kitoko boy. Na ya sege musala la mama. Et maman sala ngaka bani. Yo mo talika olambi. Cher internet en tout cas c'est payé na ma casse kitoko pas. La zone alors ça la 4 émissions voilà bah c'est payé pour toi na biso ce n'est pas chaque jour na bande na biso oh bazo se débrouiller na c'est payé makasi ndenge ba yandinga na esengo na yango merci beaucoup na futo mbongo no merci voilà na futo mbongo no te fait qu'ils arrêtent $, $, les hommes makasi mingi ta marchandise ya pour likolo makasi mingi na biso ba commerçant to ko kasuté donc pour ya fort da qui j'ai qui le même aventure. Comment foutre papa pardon. Comment foutre la tanda ko foutre la tanda ka pamba on a qui problème. On foutre la tanda ko combien? On va 20 000 francs. Et studio à pamba. Et studio ça moi sina bana. Na moi sina baba la misato. Ya sona comment madame nani? Maman Rosette. Et bon bana na yo. Moi le besoin comme grâce à mi balé quoi, et mi sata moi Esther. Grâce à Esther na Rosette na pesi bino ba mode bisika bozola ta papa na papa na Victoire ici ka ça la pop na e la CP la ndenge biloko le na ba kuda chez na CP li makasi. Baxela ya 300 la lia lisusu. Alors en tout cas comment papa nani? Non, papa Platini. Papa Platini ba kuda chez awa. En tout cas la CP na biloko ndenge alambi bien. Papa Platini na Baxela matabisi Bomoni, on a bombi quoi après. Merci beaucoup papa Platini. Ok, merci. Tu continues là maman alors. Alors maman alors. To sali nini nga komi na suka na komi ko kenera. Ça va ngai pe na silisi na ngai na tie ya kona zile kauka. Ezo mpepa ko na kangi. Akaba zile kauka comme ça na la daba mona ndengo sali sala na yo. Bo ndina tie kolbo so na kangamba moko. Efungwama. Eluka ndina tie kolbo. Beaucoup de moi 10 minutes. 10 minutes. Moi mukie soke ka ukele kim pepe tango kangami. Mais quand même na kola ta déjà oyo. Là tu as un problème. Maman alors pardon Simba. Ça va? Na la taka pour moi maman alors asali musala. Asali musala malamu penza. Kozo inviter basi nyonso. Oyo bazo vandi na ndako ba musala ezate na place olanda mobali osala kindumba. Musala yango maman alors a se retrouvaka pas moins de 15 000 francs par jour, on se retrouver dans le salon. Na yango topesi merci na ba oyo nyonso balanda kibiso na kokita bo mona ndenge na olata mama loro ko kanganga pardon. Voilà, merci, c'est gentil maman loro. Merci maman loro.
maman alors elle est très gentille vraiment. Moi ça m'acasse. Merci. Voilà. Voilà. Ça peut être vendu à l'école bien. Maman alors asali musala na ye. Chara tono ta clé boa bomoni. Ça peut être vendu ninga lisusuté. Na bana la tali bosso zo ninga na ye ninga susute et vendu bomoni ke comme kongala avant. Quand ils allaient libosser à la client de moi bizarre. Et va dire bien la musala kitoko maman alors à sali na yango de la demi-paire musu sur la sapatou na sala na asala si ça comme ça na lata. Merci beaucoup na ba valeur oh maman leur azala ro tinga na koke kotambola sandala okata na te na moni maman leur abonsinga sapatou bomoni que papa oh na sala na mwanza na papa platini amekisi na banguna ye na lie banguna ye na sentir bien donc alambi ngulu kitoko makasi ah bato diaspora atuka biloko po bozonga kini po bomeka eza na goût moko kolekala ba fast food na bino ba shawarma ba hamburger ba hot dog boliaka wana eza bien mais faut boye kini bomeka su biloko oh bagunda esenga latango voilà merci ah voilà. Merci beaucoup. Alors, maman longa mona kokanga wa na bandi tokomi na suka ya émission na biso na mama lor asali musala kitoko alors ba nyonso bamoni ke basapate na bango eza na problème à considérer pour hésiter te koleka pas mama lor na victoire justement na place des artistes c'est la bino musala kitoko ako c'est la bino musala na bino bien mais avant on a des annoncés quand tokomi na suka il y a toujours des gens qui viennent pour prendre la parole. Je sais pas qu'est-ce qu'il a nous dit. Oui papa Maloba nous les années. OK, merci confrère. Moi je suis monsieur Aimé Matondo. Je suis journaliste de l'investigation. Si je vous observais, je vous encourageais dans le cadre de l'UNPC. Et maintenant, nous sommes ici avec notre conseil qui est tenté d'animer les émissions dans le cadre de développement de la créativité. Quand je l'ai suivi, elle a encouragé toutes les femmes de bien travailler et de créer, d'éviter ce qu'est la prostitution. C'est ça que nous, en tant que journalistes, nous remercions sur notre équipe de 7 médias qui s'est rencontrée. Je crois que je passerai dans les stations pour quand même encourager en tant que journaliste de l'investigation. Je remercie toute la rédaction, tout ce qui s'est fait dans le cadre du développement des médias. Et je remercie Maman Laure Ndega Yambi Panzi Sango, Maman Nazali journaliste d'investigation. Basi ebele lelo bazosala misala te lelo na moni ba conseiller yo lubinini parce que to moni kuna usali pe na landi matia nyoso ça va musala nga na sala ka yango na sali ba tuyo ne ba moni ngandi na sali bambili papa nga musala sala yango na bambili papa na sala sirage na bashi bazo sala te kaka so yo no senga na bango o ba senga mbongo o bazo yiba eza vite te kama ite ka chasser ozwaka mbongo. Merci beaucoup. Vous avez suivi l'extrait de la maman, toutes les femmes intellectuelles, comme il a dit, de bien travailler pour que prochainement, c'est la fin de notre émission, mais nous donnons la parole au propriétaire de l'émission, de notre presse. Merci beaucoup, c'est très gentil. Alors, bon, on est en pleine émission, Matoubazo sollicité, c'est vraiment beaucoup à la maman. Alors, merci beaucoup, Madame Pichumangaya, pour la confiance. À notre recordeur, Massiala, à mon caméraman Jordi, à mon réalisateur Steve et Christy Sopro, à vous tous, nos chers abonnés, nos chers internautes qui suivent Cléboa. Merci, Kibino Malasima. Bye bye.